Ezali boye, na likambo ya Tata Nzambe, ozala kimbanguiste, ozala kimbanguiste te, mais tant que apesi eloko na ye, oyamba yango. Toyokani hein? Ezalaka bongo. Ezala residence oyo Shenouda ndako akomelaki biso kaka te, ba non kimbanguiste pe batongaki, bapesaki biloko na bango. Sikoyo nazozela etage oyo ezali kuna. Ndaku ba maman batongaki ya Brazzaville ekoma mabe. Est ce que bobandaki kosala bien nanu te? Bobandi yango? Bosuka na nzela te, bokomisa yango ti na suka ezala propre kitoko. Olalisi mopaya kuna na esengo, ebongo soki bolalisi mopaya esika eza salite, ekozala malamu? Entretien eza te. Bozongisa bandako ekoma ya sika ndenge papa atikelaki yango. Na Angola bakomi kosala yango mais deja eh, papa Paul aza kuna moyen kosala ezali te. Tozosenga ye te bisika nyonso parce que aeroport esalami awa na biso na Nkamba. Aeroport ezalaka te ke molayi molayi, faut esilama esalama avant esila avant po moto nyonso akoya ah kuna mbula ebeti nzela wana ebebi nazwa na nga avion nakoma noki nakoyesaka likambo mokuse. Sikoyo boye batu nionso ndenge papa alobaki papa alobaka boye ezala Brazzaville ezala Angola mutu alingi aye na ba nzela wana baye na bango ti bakoma na nkamba bo facilite bango bakoma na nkamba soki ba paroisse na biso eza bien te soni bien soni te Brazzaville Angola tobongisa Makambo ekomi makambo pardon ekomi pene oyo tozali komona na miso tika biso mosika te toyokani hein? Kinshasa Angola Brazzaville tobongisa bamboka na biso je crois Congo nde ekobima Afrique Afrique mokili mobimba ndenge ba papa balobaki to neglige te Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tika ete totonda maloba ya lokumu mpe ya kilo oyo Nzambe na biso apesi na biso na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu.